Comprendre que ba ya Gabi ba na bango valeur te. Bango mona ba Theresia baza mapa mate kofele. Bango omoni mutu soki alati la gomme. La gomme etoboki moni ezalaka trou na se wana. Eya lokola bango donc vie na bango eza zero. Baza na eloko te yango omoni bango bakomi bongo. Menopause isa mibali. Yango ekomisa bango na ba merde wana. En tout cas bo retenir bongo. Theresia leketchou na emission abimisaka bino zoba. Ah. Tala je jure Dieu m'attend parler. Mutu na bango ti. Eh. Mam sourire. Kasi asimbisaka bango nde touche. Sala ndenge leketchou avanda na kiti te po afinga Bellevue te c'est faux leketchou po afinga Bellevue. Parce que ti ozokoma na nini olobaka ba biloko mosusu na yo leketchou oza zoba na bato ah, oui yo olobi ke bisa bango bazoba bakomi su bazoba nde leketchou aza zoba. Bokisa shoga yo amwa mwasi ya ndenge. Ana foyer mobali nini? Mobali aboyaki. Mobali aboyaki. Mida boye poani. Deux fois deux. Ah, fafa na ndako ya mida, mida boye poani. Oyo eza perte. Elokaka basi mibale na kati ya ndako. Mobali nani? So bolali bolali. Ah. Mobali azoloba moke moke pu. Asala nini? Moke moke pu. Pwa nini? Kasi nsima eza polele. Exode kata eleka te. Matanga wana ezalaki ya bato ya classe. Ah, bo ma Therese amuta classe te. Yaya, maître avocat. Matanga ya français ebanda ti na suka na anglais Therese alingi ayoka nini? Ya Marina ndo lela. Parce que kolela mon frère. Mon frère, eh. Pourquoi tu m'as fait ça? Mon frère. Alela français. Na français, Therese alingi ayoka nini? Oloba bien. Therese alingi ayoka nini? Teresa obima kutu na sele masamba oyo obotani mwana Teresa ata busa lisanga sele masanga sele masamba apesela yo te. Sikoyo Teresa akoyoka nini? Ayebi yango? Yo yebisaka Therese amoni na français banda oyeba ye. Oyo employer. Apresenta na autodidacte. Kasi kala bayokelaki ye mawa zoba ti ata kombo ayebi okoma te. Nde kala bazwaki ye. Yo yebisanga bango. Te anosa kombo na ye référence na sardine na nini. Kasi ti. Nzanza miliki. Oloba ba n'importe quoi wana. Okumbisa Bellevue na forme nyonso. Bellevue ayiba makolo te. Ebongo lelo kutu Therese oza na eloko te Sele Masamba atika yo. Otikala lelo na eloko te Therese. Eleka. Oza na eloko te. Bongo Bellevue afandaki ekalikile zozo lokola yo. Aokata. Po tokoma osenga. Akende okalikile zozo lokola Theresia. Entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue dans notre chaîne, votre chaîne Haute Bascule. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement à la chaîne Bino Haute Bascule. Oyo epesaka bino ba émission bio. Oyo ezalaka kaka wana toujours pona kosalela bino musala male malembe mais kitoko makasi. Vraiment avant tobanda na kopesa mbote ebele na papa Tigre manager de luxe ba mbote na yo depuis Etats-Unis papa na Abigaël elongo na libota na yo mobimba. Un grand merci à madame Bellevue Poutine de l'écriture okapi de l'écriture pièce rare de l'écriture maman koma koma ba mbote na yo. Émission vous avez droit de savoir bozalaka na droit ya koyeba Tangu votre CPI ayaka Darling Love soki makambo ya kosolola ezali vraiment ebele lelo na plateau na biso ya vous avez droit de savoir naza toujours na moto oyo bomesana komona trop Bianca Zanga oyo tokosolola na ye vraiment lelo tosolola sur sortie médiatique ya maman Theresia émission wana ayaki kotenir ba propos moko ezalaki vraiment douloureuse et puis douloureuse par rapport ya nini eza te ke suis Bellevue hein. Eh. Douloureuse na bato oyo batalaki yango, bafanatique ya Madame Bellevue baka trop sensible, mpo bazalaka bafanatique du ciel, mais malgré bazalaka sensible, bacontinuaka toujours komaintenir kozala toujours na famille libota, baka toujours bavrai. Ntango na oloba bafamille libota, babase tout, bamama tout ya Londres, ya Belgique, ya France, Allemagne, partout dans le monde, il y a Londres, il y a Canada, États-Unis, vraiment partout. Boza ebele oyo botalaka biso, CPI aza reconnaissante envers bino vraiment. Wana namoni Mama Gina Mabiala azalaka toujours wana, Mama Ani Putu azalaka toujours wana, la maman chérie ya mwasi toujours na commentaire, Jemima Mavungu toujours na commentaire wana. Vraiment baza bafidèle ya Haute Bascule, bakendaka kotelenganaka te soki nanu batali Haute Bascule te. Yango kaka nde nanda oloba lelo. Vraiment toza na Bianca Zanga, tosolola, mais mingimingi tokovandela badire ya mama Thérésia, moninga ya bato ya Chacha IGF, que je profite mpona koyebisa ye, koprésente ba, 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 ba bonne ba, ba, guérison. Ba bonne guérison, ayoka vraiment bien, aya kozonga awa na plateau mpo moninga na ye akomanke vraiment makasi. Yango na ndo koloba, tosolola yango parce que affaire ya koyiba makolo, toyebi mutu moko oyo babelela Cardozo Mille Esprit, asinspira même ya kosala ntina gag, eza le jeune producteur ya mafinga nde toyebi ye. Ye nde abendaka baninga makolo, asuka wana te, abenda baninga makolo, ayepa yibi décor bongo. Vraiment lelo tokosolola yango na Bianca Zanga, to analyser ensemble. Bonjour Bianca Zanga, mwana suka ya famille libota. Bonjour CPI et bonjour na bamélomane tout oyo balingaka biso, bato nyonso vraiment basepelaka na Bela Production, bato tout basepelaka na Madame Belinda Kandi, Bellevue Télévision, Mama Morote, Arai Goshi, VIP international, la reine mère. En tout cas, merci na notre manager, Papa Tigre de luxe. En tout cas, Nzambe alola pamolo papa na confiance et puis na fidélité oyo wapi oza nango na biso. Vraiment ba bonne guérison na Chacha IGF, Nzambe alola apesi yo makasi. Et merci na Exode Mokebo aza derrière la caméra. Merci na base nyonso ya Londres, mama la mama chérie ya Sylvine Jolie, mama José Lusagisu, mama Claudine Bokatola, mama Niba Super, mama Ningo ya Mputu. Un grand merci aussi à maman Germaine Makese, Mami Tadina de Belgique. Merci à maman la grande H, maman Sakina. Merci à maman Germaine Mbidi et merci beaucoup, un grand merci aussi à Duchesse Evelyne Tounani et maman Isabelle. Un grand merci à Mauvais Propre, Frégence Ntilou. Merci beaucoup na famille Libota mobimba vraiment. Et Darling Love, ma question et puis biyano ya ngai, voilà. Bianca Zanga, ndenge tobandaka toujours na ntongo, tolingaka tomela mwa café, tolingaka tomela mwa te na mwa accompagné na lipa, bao mpe baaccompagnaka yango na croissant na bango, pain coupé na bango baza. Biso sikoyo tomelaka café na biso, kotuna santé ya film. Boni basango ya La vie de Tegra? Ouais, oui, La vie de Tegra, donc film wana. Mama amemi biso ti 15e épisode. 15e épisode. Eza po nini? Natali tableau ya banani, ya ba Tegra, Kenny, Davina. Omoni Tegra na sa moi oyo pasi esalisa biso ba di n'importe quoi te. Vraiment. Pasi ememaka biso te na baplace moko boye osala tembe, peut-être ya mosusu otuka papa na yo, mais na kotuka papa no wana, ozodétruire nde vie na yo, parce que papa JR aza mokolo. Kotala Davina apo, kotala Keni, bamonana baza bayaya epa Tegra, mais Tegra olingi olakisa bango kaka yo oza mama na bango. Ah, c'est ça. Ozomona, yo ozomona yango lokola ke non, nde eza bongo, ngai na osala bongo boye na boye. Oui, oyebi te, peut-être mosusu soki ozalaki mwana moko boye ya komikitisa, ndenge omonaki papa na bino na bar, po papa na bino batikala na équation mpe place akendaki, malgré tout agissement papa ya passé ya patron eza mabe, mais ntango akendaki, ekenda koswa ye mwana oyo ya nga. Vraiment. Aobima na camarade na nga. Vraiment. Mpe mwana ngo ayebi ke nga na papa na, ata soki nawanganaki ye te, ekolingi osala sembla. Vie, moto amoni moi liboso na yo, babetaka nde gazon te. Ozomona, en tout cas eza meilleur film oyo eteyi biso. Peut-être bano tozalaka ke bafille oyo babima na bapapa mikolo, et puis bafille oyo bazalaki abima na camarade ya papa na bango, conscience mais ezoreproche ke oyo maza camarade ya papa na nga. Ah, c'est ça. Donc soki ozobima, ntango ozokose déshabiller, dikumba moko eza lokola obima osango na papa na yo. Oyo aboti yo, ouais. Toconsommer film. Film eza tellement kitoko. Biso film elekaka na majabu te. Biso film, biso film ekota majabu, kasi majabu, kasi bato basala crite. Soki eloko moko esimba te, bakoma benga majabu. Majabu opo majabu esimba te. Te, majabu oyo ya église te. Bato basalaka terme omoni, basalaka, okoyoka goût déjà. Bato bakende yango mpe bongo majabu. Biso film ekota majabu te. Biso film na biso eza kitoko. Makasi. Tokomi na 15e épisode, eza facile te. Ata bolobi tokumba yango lokola po eza moyombe gauche to asima, parce que Bellevue moto eza montre. Bomona mpe batableau ezokende, ezorater te. Bato baokokotika te. Ozomona. Bacommentaire eke. Naza na commentaire mo epa na ngai, na commentaire mo epa na ngai, baosenga ngai troisième saison éducation. Na commentaire bato basengaisa madame Bellevue asenga biso troisième saison ya éducation. Poani mpo sila azwa éducation bien te. Me yango tomona yango, yokanisi madame Bellevue arataka te. Ntango ntango bato baosenga troisième partie ya troisième saison ya éducation, parce que bato baomona bamikolo neti baThérésia, soki boza bamal intentionné, baotala bato lokola batendresse, bamiss lolo, bato wana nyonso tu wana bozoya na babiloko moko boye oyo peut-être ezolakisa na bato boza na éducation te. C'est ça. Yango moni bato baosenga troisième éducation, troisième saison ya film éducation. Madame Bellevue abeta lisusu se te na bato baza mal éduqué. Ozomona. Très bien. Tovanda neti moke. Pardon madame CPI, nayibi yo maloba. Toke, tokɔtaka mbala moko déjà, tozwa neti sortie médiatique ya Thérésia. Tokotisa biso émission ebandi. Ozomona, Thérésia leke na émission abimisaka bino zoba. Tala, je jure, Dieu m'entend parler. Mutu na bango ti kasi asimbisaka bango nde touche. Sala ndenge aleke ti avanda na kiti te mpo afinga Bellevue te, c'est faux. Leke ti mpo afinga Bellevue, parce que ti ozokóma na nini, olobaka babiloko mosusu na yo. Leke ti oza zoba na bato. Oui, ye moko leke ti aza zoba na ye moko. Bato oyo ayambaka na plateau baza mayele te, baza bazoba. Koma mutu lokola nani, Thérésia, batuni yo matanga bamutiope, oke te mpo na nini? Okende te mpo na nini? Est ce que mutiope azwi telefone, atomboli yana, yaka matanga mama na nga nde mama na nga akufi? Eza mpo ani bawela nini na mutiopi? Bango bato tu bazalaka tout autour ya Bellevue. Balinga te. Babaka bango na ekulusu, bakufa lelo lobi mosika. Mosusu par rapport ya tableau oyo, mpo meurtrière ti sikoyo ezo meurtrier kaka. E mobomi aza kaka. Aza kaka. Sikoyo na tableau wana ya ménopause, sa mobali, par rapport wana nde. Ah, peut-être, peut-être. Ozomona, mutiopi alobi abengi motu te aya na matanga na bango. Oyo bovandi na leke ti boza kose monke na mama oyo akufi na ye. Mutiopi azosiemisa matanga, soki ka moto aye, mutiopi abandi kolela. Bota ndenge akende oyamba papa Elombe. Boyebi te, boyebi mpasi oyo mutiopi aza nango. Mama na asalaki AVC oyo batendresse baseka, ayoka mama na esoni te, alemba mama na ye te, asala toilette na bilamba, alongoli mama na ye, falambela mama na ye biloko alia avant que tournage. Il faut asisa nyonso ya mama na ye. Sikoyo yo Therese ya mokolo lokola yo, ngai namona nauta kotala sortie médiatique mo Therese asala télé réalité na mama ya bango. Ozomona, sikoyo eske biso tokovanda ki to manke mama Therese? Non. Tokokoma niveau wana te. Mais comment yo Therese babengi yo na matanga te? Mochopi mpe azwa invitation nde apesi yo: "Therese, leke tu boya na matanga na biso." O Therese ozobaki ngai asala hypocrisie te. Mochopi abengi yo, eza lokola ndenge asalaki sortie médiatique ya Jini Mwana Lemba. Ata ndenge azobenga bato, ngai na koya te. Est-ce Jini alobaki ngai aza na mposa nabenga yo? Mosusu mama Therese azali na mposa Jimi abenga ye. Ah, peut-être. Sikoyo yango aye koavancer bato ke nga moye nakende eza te. Mocho babengi yo na matanga te. Est ce que matanga bamarina laba ma mocho nani o Therese, yo ozalaki sanso ya Oui, question wana tonga toya wana. Matanga wana ezalaki ya bato ya classe. Bo ma Therese amuta classe te. Yaya, maître avocat, matanga ya français ebanda ti na suka na anglais. Therese alingi ayoka nini? Ya Marina ndolela. Parce que kolela: "Mon frère, mon frère, pourquoi tu m'as fait ça, mon frère?" Aolela français. Na français. Siko Therese oloba bien. Therese alingi ayoka nini? E mokuna bana na ye: "Daddy, daddy, I'm calling you." Oyo na anglais, yo eke na anglais. Ozomona, siko Therese alingi ayoka nini? Matanga wana babenga Therese te. Sila kutu babenga na matanga classe wana te. Babenga ye, omoni bato bazalaki bata classe. Omoni te ke lokwa basemba, bagabriel bazalaki wana, bayibutu, basemba, bapati, babengaki bango te. Pati akineka oleka bonjour. Ozomona, nga nabenga camarade ne nani, nabengaki yo na matanga, nabengaki yo, aza te. Telima oyebi ke matanga wana, il faut naleka wana te. Bata classe bazalaki wana, il faut naya wana. Maître avocat moko bakomona nga, nabwaka bassin. Mapati papenya plante bien ta. Plante etemi kaka gigi, on dirait kini etemi temi. Yesu. Mais ye wana kaka bongo. Therese babenga Avançons. Matanga wana ezalaki ya bato ya nzala te. Matanga wana, matanga wana ezalaki ya bato ya pasi te, po bozalaki na matanga babombo. Boyaki kosani. Boyaki kosani na matanga neti Gabriel. Moto abengaki na matanga, babangala bayaki te. Moto abengaki oyo azalaki te, moye na ndenge na yo. Ye Bianca. Sikoyo soki bango bayebi ke aza ndeko na bango, pourquoi Therese kobanda koya na manquement mpa Marina Laba? Marina Laba tiaka ye ka Marina Laba eza calculade ya Theresia, acalcula Theresia te. Ah, sœur na ye. Ozomona, oza sœur na ngambo oza esi. Marina Laba asala sortie médiatique, afingi Theresia? Nanu te, tomona te. Mais Therese, combien de fois oyo ye atuki Marina Laba? Eza po Afinga Marina Laba lesbienne. Oyo ye mo Therese grand lele. Ah. Si. Aza nani? Ye moko Therese, grand lesbienne monene, bavanda na TV. Afinga nani? Afinga Marina na balesbienne. Afingi Marina Laba aza sans éducation. Ozomona, total éducation Marina Laba aza yango. Yango Therese apesi mwana na ye. Wana osala référence na Sabrina. Oh, mwana osala référence na nani? Ah. Ekobolo efomi. Eh, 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 eh. Ozomona, enjumbele efomi. Baclient bamela balanga enjumbele. Enjumbele. Eh, baclient bamela balanga enjumbele aza wana. Baosisa. Bakonjumbeleka wana na efomi ntina bawese. Est ce que Marina Laba asala makambo mona Therese asala? Nene boye. Ah, soki ozoya na TV, ocritiquer matanga bamarina Laba, Oh. ndenge tiaka otuna question: "Ah Therese, oyaki matanga bamarina Laba te po ani?" "Ah te, nazalaki nanga na tante, peut-être mosusu." Okati Nazalaki na na yo. tournage. Eza Yango po ani? epermettaki nga te. Yo ozomona, yo ozo Theresa so mivandi kola na bajini wana olataki te, elongisi ekubi. Eh, Therese, nga kutu nazomimona nga na mokolo nango mokende. Ebongo yo moto oleki na ba 50 na ndambo, ozomimona ka oza jeune. Ane mwa moke aza moninga IGF. Eh, aza moninga. Ta tala kingo esali ba kingo eke esali bafixure, babenga fixure. Soki ndako elingi ekoya, Bafixure. banzela bafixure yango wana. Soki ndako elingi ekoya, ndesala banzela. Tala kingo ya Theresa, olati jean mobimi ka koko, otie makeup mobimi ka mabe, elongi ekembi elongi. Tala nde baotya Marina na bana attaque. Tala Marina na batala nzela minu, mwasi aoseka lokola Aoseka. porte ya boulevard, nzela minu Tiela lokola biso porte ya yango Lola. awa. Mais Nga na Therese photo yango. avandi. Ozofinga Marina na bamoto atoka te, oyo akufeli ya po nini? Matanga baolela na français. Ah, Teresa oya te. Pourquoi tu as parti? Tu m'as laissé pourquoi, mon frère? Reviens, notre patron, maître avocat, tu nous as quittés avant. Siko Teresa akoyoka nini? Omoma te, ozayoka français. Ayebi yango. Yo oyebisanga Therese amoni na français, bando oyeba ye oyo employer. Aprésenta na autodidacte. Kasi kala bayokelaki ye mawa, zoba ti ata kombo ayebi okoma te, nde kala bazwaki ye. Yo oyebisanga. Te, anosa kombo na ye référence na sardine ani. Kasi ti ani eh. Soki azwi boîte ya sardine ani, ayebi ke banana A double N I ati. Soki mpe akotya E na suka, kaka ye. Soki mpe akotika kaka bona I ya pamba na suka, kaka ye. Soki mpe akotya Y, kaka ye. Abosaki ezala na A na suka, ana. Ozomona, abosani. En tout cas, merci. Kaya référence. Na sardine ani. Sikoyo moto abongo Therese ovandi, et puis nga na comprendre Therese te. Libala Bellevie ekata bino bampian mpo na nini? Naoki eso abetise te wana. Oh bon, bolingi bosala comparaison ya papa Alain na madame Bellevie. Ke madame Bellevie abala emonana te. Oh, mais papa Alain soki abali Cécile, eza problème te. Ozomona, eza bolingo ya papa Alain na Cécile, mais bozwa kokundela likambo oyo. Cécile aza moto ya matalana. Ozomona, Bellevie moto ya matalana te. Cécile apesi bamibali oyo nyonso badécevoir ye, apesi bango devoir. Omona ke bobala ndenge mpe nde babali nga, et puis mobali na nga aza star, Alain Mabana. Donc akosala mobali na ye bolingo abanda koluka, peut-être mosusu bolingo ya solo atikali kozwa te. Ozomona, mare akita ntina bashikito balinga ye te. Nzambe, biakobi nini? Oh, mare alinga ntina bashikito balinga ye te, mais aleki aye. Cécile Bilonda, ozomona, mare bapesi ye bolingo aluka te, mais lelo Nzambe asungi ye, aleki nzela papa na biso Alain Mabana, akutani na mobali, akutani numéro ya chaussure na ye esimbi, et puis bana papa Alain balakisi ye. Osala comprendre te pourquoi Therese ya mokolo boye. Therese abi abala, et puis abalaki lisusu, alinga susu abala. Therese ya nani? Libala yango obalaki ya liboso, Therese, tomona te. Ezala na Mbujima. Ya na Mbujima. Ya mibale, olobi déjà ntango obandaki théâtre, Therese, tomona yango na TV te. Sikoyo ya misato, Teresa, obima kutu na Sele Masamba oyo obotani mwana. Teresa, ata busha lisanga Sele Masanga, Sele Masamba apesela yo te. Kaka libala oyo eswaka yo, ifale Belva ya libala na TV mpo mona oso esili ya boyebi papa, boyeba déjà papa, papa za bango te. Akobenge ndenge Teresa apesaka nabenga yo, bino bozala mpona kododa mibali ya bato. Oh. Nde baloba faut kosécuriser eloko eza bien. Ozomona. Nakoya kobenga bino, ngai naza moto ya matalana te. Na vi babandi, faut discrétion. Il faut ezala. Toya na biso mama, tokota parce que oza kaka na ma Therese. Ma Therese aye kotalisa biso ke babimisi lelo oyo jeune producteur ya mafinga ke ayiba madame, ayibaka bato makolo. Mais babosani ke mutu oyo alobaka te ya ccc wana pu batie foto ya Bevi. Bevi nde azoyiba bato makolo parce que ata ozali na succès nyonso oyo ojoue na Bela. Ah, edine. Merci, bonne question, hein? Natikeli yo. Il faut comprendre kaka Therese aza mayele te. Nakorectifie yango te, nalobi yango vraiment na asime. Soki bakokatelanga 15 ans, soki bakokatelanga, aza mama te, aza mama mokolo te, amiyebi respect na ye te. Te, ngai nalobenge mazoba, et puis naza masire na bapropos na nga, nabetelango mpe te. Ngai soki prison nake 15 ans, kotianga inane te, botianga inane te, botianga 15 ans mpo nabengi Therese mazoba na asime. Comment moto lokola Theresia, ozalaka nano na succès te? Therese, ntango olongo esinar, ozalaki su na succès te. Ntango kala babenga na bino. Ah. Theresia ozalaki asengaki na ye mise en disponibilité kala babengana ye eh, akoma na ye kala babengana ye ntango kala babengani na sinar ah. Ovandi na sinar, kala babengani yo, Eza ozalaki na place ya poani. koleka te. Eza poani. Bilingalinga. Ah, surtout que ntango eza groupe ntango babandi chrétienne. Ntango babandi rando na mama Shako mpo na sele masamba. Ii, yango président Kala nde basilika. Mpoza kala basiliki, abengani ye. Mabe oloba, Exode, mabe Ah, makasi. naoloba na yo. Eh. Sikoyo ntango bavandi, Ah, azalaki na succès te, place oleka eza eza te. te. Aye mashambo. Bela Production eyaka te. Eye. Ale azwi bango nyonso na basila makolo soso. Ya Place ya kobabola, ya ya kobabola, ya koyita. Koyita. Ale Belva atie bango wana. Eh, baojoue. Lelo bango nyonso tu nde bakoma kofinga Bellevie. Il faut bafukama, bapesaka Bellevie baa bato mo befo bazwaka dime. Mpo bazalaki wana ni chaque Mpo bazalaka chaque film ya Bela. Wana. Bellevie ajoue sa Thérèse na uniforme, eh. Mwana classe, eh. Ya solo wana azongisa Oui. ma Thérèse na kimokolo mpe na classe. Na basila wana bazonga bana classe, Ya eh. solo. Bazonga grâce à Bellevie. Ah, Pendant tout ce temps wana, Eh, Bellevie naluka ayiba nafina. Thérèse ya makolo te. Ah, misu nabosani na bandi ya kotala. Thérèse ayi Bellevie ezwa makolo te. Thérèse oye na ina na Bellevie. Ozongi na kado alinzanza. Ozongi na kado linzanza miliki, oloba ba n'importe quoi wana, okumbisa Bellevie na forme nyonso. Bellevie ayiba makolo te. Ebongo lelo kutu Thérèse oza na eloko te. Sele Masamba atika yo, otikala lelo na eloko te, Thérèse. Eleka. Oza na eloko te. Bongo Bellevie Eleka avandaki te. ekalikile zozo lokola yo. Aokata, aokata mpo tokoma osenga. Akende okalikile zozo lokola Theresia, Ah. tandis que moto azoyiba makolo, oyebi ke eza les jeunes producteurs. Yo ya koyebisanga motu nini oyo aleka na TV alobaki ya Bellevie ayiba, ayiba bato makolo? Tomoni les jeunes producteurs babeleli ye awa. Bozo comprendre yango te ke vieux Silas akokoma film te. Vieux Bayibi Silas akoma makolo. moto agag. Eh, bayibe makolo. BBL réussi, BBL. Ah, Réussi. namoni esimbi te, libumu ezaka kordo, eza songe. Te, esimbi. Ah. Te, namoni yango bien. Natalima bien na video oyo azosengela Christian Sugar mbongo. Christian Sugar na oya ozomona. Continue na. Oyo banda kala wana, bino moko bozomona. Yo Therese osala film, oza na chaîne etalamaka mpe. Therese osala ata gangi tondima oti bakomisa yo lokwa liputa, okoma lokwa jupon. Yo vraiment bakoma olata lokwa jupon na eloko ya kati, bato bamonanaka te. Baba- lokola yo Therese. Babani baba balebe. Non, non, Therese aza jupon te. Hey! Oh, eloko ya kati ya nzoto, bato moye bamona yango na libanda eza te. Jupon bamama balata Oh, na se. alataka na se. Okani. Eh, So olati nde yango bakanga batransforme. nde bakanga Theresia. Jupon. Bayiba makolo ntongo, Theresia. Akoya eza minene. Mafuta ozomona. Avançons. Bazwa makolo ntongo, bazwi sila oyo ezomona na miso ya bato. I bazwi ye yango. Bazwa sila ntongo oyo conscience na bino mo mpe eyebi. Tellement oza moto ya matala, nozotala ke non, nakodénonce jeune leader te parce que akokata nga na Turquie, amema nga Dubai te. So naye koloba makambo, omoni Cardozo aza moto ya buzoba. Yo moni Karine ya Mado akaolekisa likambo bongo. Likambo oyo namoni eza mpona vie privée na nga, succès na nga naluki ya pasi. Ya pasi. Lelo nkombo na ngai evandi Karine ya Mado. Baya Cardozo. kozwa ngo na Ruya, ya. Motu moko ozongo na Ruya. Ya. Jamais leka. Apasola. Akopasola bango te. Ye esi apasoli sila, apasoli bino. Yango omoni akomi komanipuler bino. Nabela biso kuna moto ayiba makolo te. Soki moto balingi bayiba makolo, ok, merci. Tala ejouela ya mama Étoile. Thérèse, yo kojouer lokola mama Étoile. Avançons. Moto moto tokoyebake bakoyiba makolo eza mama Étoile. C'est ça. Mpo Étoile mikolo azotia mutu tu panzi na mbanzi. Bakoka te charge. Ejouela mama Top. Thérèse, ya yo koki kojouer lokola mama Top? Akoka te. Okoki kojouer lokola mama Milo? Akokoma te, même pas. Lokola Leya Ndaya? Lipapa. Mama Ester kutu ngalasi oleki ye te na kojouer. Aleki oyo banda lelo ti mokili ekosi. Linzanza. Tala mama Ester wana abomo na français ya nini, Nini? abomo na vantard. Bon, Thérèse aloba français te. Yo atika yebi nini? Kota obengana pa Serge, tu laisses tout ce que je t'avais acheté, n'amène rien. Tala. Ma Thérèse akoka te. Akoka te, yo saka na mama Esther Ngala. Avant loba non, loba non. Sikoyo bayiba bango makolo te na Bella. C'est ça. Et puis film wana mama Esther ayaki kojoue yango na making of nango alobaki aza na matanga lokola azwaki appel ya Bellevue. Ayaki na matanga mwa famille. Ya famille. Mais ayaki aya kotourner. Po ayaka na esengo ya kojouer na scénario ya Bella. Na scénario ya Bella. Et puis avec beaucoup de considération. Na ye biso likambo nene boye. Yo tala place bakobenga yo. Kota ba guide. Yo lobaka, loba nga kontaka. Bato ba jeune leader bakobenga yo. Bakobenga yo soki natali pe mwa ndambu. Awa esanga nakanga misu. Bakoki kobenga yo soki mpe totali mwa ndambu ndambu nani so akobenga yo baplace namona kolekaka les abakuki na SB babengaka mpe ya tindika chakal na tindika chakal sikoyo tala mame étoile 4 po eza deux chaînes à part ka wana na mwa moke na groupe ya tonton Mar décor mpe obenga ye. Sikoyo oyebisa ngai. Omona ete na bafilme ya décor. Te natiaka eka te. Ah, yo tala bilo ya décor te. Ah, natiaka yango vraiment ka te. Ah, continue na. Nangaka natuna. Omona ngai lola mano otiaka kuna epai ezalaki bateye réalité na ye na madame. Ndenge banolambela madame bande kolia me bafilme ntia bandi bafilme ngai namoni te. Ngai mpe nayoki yango te. Ozomona siko moto lokola yo Theresia Belva yibo makolo. Ah Theresia oyebi so Belva yibo ma ayiba te makolo na ngai kia yo te yo eza makambo te. Soki Belva yibo makambo makolo mais eza mama étoile. Léa Ndaya 1050 top Esther Ngalas Marie-Hélène makolo Belva kokozwa bino tu botikali wana oza makolo te. To na na likambo oyo madame Bellevue lelo amema kulusu afutaka bato mbongo me komona Silas asengeli Christian Shoga mbongo na video pe azo exiger bosunga ye. En tout cas kasi place mafinga eleka omona yango te to ya mafinga pa Christian Sugar lelo Christian Sugar aza na place te. Wapi? Oh, aza na foyer ti. Akende libala te. Bo Christian Sugar yo amwa mwasa ndeni. Aza na foyer mobala nini? Mobala boyaki. Mobala boy na ye. Mobala boy donc na mincho ndenge aza bongo. Mobala accompagné ki aomekisa sila. Ya na okeba keba donc peut-être mosusu pe akozwa lipapu yango moni. Ah Bianca. Eza keba keba. Ke poto na pasi boye. Kasi keba keba. Osa kene ki sa kene poto ya solo. Anga za ndako ya mobali na ye. Ozo mobali tanga vanda tala bite. Oyo nasali ka effort akoma da poto ya kaka vanda. Mida boye point. Des fois des fois. Ah, fava na ndako mida mida boye point. Oyo za perte. Ya lokata basi mibale na kati ya ndako. Mobali nani? So bolali bolali. Ah. Mobali so ba moke moke pou. Asa nini? Moke moke pou. Point nini? Kasi sima eza polele. Exode kata eleka te. Ozomona sima eza polele. Siko mida pe tanga fana bite okolia mbongo nanga pamba boye. Mbongo poto ya kao ya passe. Na moye émission sukela. Ozomona et puis mida aza na lokolo ndambu. Siko mbongo nanga ya passe o assistance sociale epesa nga. Pardon ngolo bani. E kasi mida boyiti. Naza na kozwa ndenge nini? Toza biso mbaye ba concombre. Nga ba noko kanisa ke yo za tangawisi. Nzoka ndenge naza famille seule contre wifi. Yo poza famille seule contre wifi accompagné na concombre. Tina no nini pa nanga. Ndo moni sila oki motema pasi. Akoki te. Place ya kovanda na butu moko shoga. Na butu allez. Papa comme osepelisi ngai. Nasengeli mbongo. Mbongo. Ah. Ndo moni appel pa baba kuki. Allez. Batie na numero. Batie na numero. Cagnotte, cagnotte. Cagnotte, cagnotte. Ah. Nazoyebisa yo. Ebongo soki ngai nasali promotion ya film ya Bellevue, apesi nga kokamela, naboya? Oboya te. Na mama chérie atindeli nga 50, naboya? Naboya Ya te. Silva atieli nga, mama ina atieli nga, naboya? Naboya te. Mangina Mabiala so apesi atieli nga, nga, naboya te. Mangina Mabiala ye kuta azala kaka orange orange. Orange orange. Mangina Mabiala orange. Na Mpesa. Ozomona, ofandi boye, otali mamita dina afandi boye, azoelamba ketch. Mwasi ya matama. Nazoyebi la grande H, ye yaka na valise. Zela komona la grande H azala na kini, akobengo. Namona CPI. Tour wana lere ayaki ya place. Ye yaka na bazoyeba. Valise ya valise mpona fantaisie ndenge olingi mpe njulu kaka te na basaki. Ye na mama mapapa. Edite Nyange. Ah, la mama adoptif. Mère adoptif ya bata Clarisse Plasma na Hollande. Adopte nga pete mama Francine Matondo oyo États-Unis. Soki oyo oyebisanga so Na mboka batindeli nga. ba tigre. Zo eloko mela makoka mpo nasali promotion ya Bellevue. Oboya. Yo koloba na ngai naboya? Tokoma Boni biso boni na suka. Nani Christian Shuka finga Bellevue na ndenge nyonso, do babakuku bango na baosele cagnotte. Basala. Sikoyo soki Bellevue apesi biso bo toboya, afuta Toboya biso sikoyo na te. nko. Ko. Bandeko balandi, baretenir. Baretenir, Therese ya mayele te. Ah. Boretenir mabongo, Therese ya mayele te. Mpona Therese, soki oye na koya mama nga kuda so finganga na konda fimo ayaka planche ya bete, omoi te mikolo nakóma na perruque ya kitoko. Kitoko, ah. Nakóma na beauté. Kasi afinganga te. Ah, afinga nayaka soki saleté saleté ya barabe. Afinganga te. Afinga na miso alekecu. Nayebisaki yo, ngai nakopesa tension, naza na yo Theresia. Okangama na ye nde esila, akangama na Bellevue. Eh, naloba no ye soki aye tokoya, parce que omoni bamikolo, omoni loko eloko moko boye. Voilà, merci. Eloko moko boye Gabriel alobi, natala yango epai nani o, namoni yango nde bakati yango nde na les news nde place moko boye. Alobi abi lelo nakoma koregretter place nakotaki, fallait pas nakota. Abi place nalekaki, fallait pas naleka. Abi nami perdre valeur na réputation mo. Ntango azwi photo ya Yams na Dada, atie meilleur couple. Dada ya mama Top. Atie meilleur couple. Yams mpe aluki photo aye na mobali na ye ya kala. Ya kala. Na plage. Atie. Ale atie. Sikoyo ye moko amivandi Na tatouage atali ya monene. Na tatouage ya monene na mokongo. Ye moko soki amivandi atali, abi te bapose question nde pa Yves kaka mpo motu moko mpo namoni bakati na bapage. Abi place nalekaki, fallait pas naleka. Soki namiyebaki Gabriel oyo naza. Ah. Me avandi na mibange na ye. Me namiyaki na buzobo te. Te, nazalaki na chaîne na nga, nazalaki na mibange na nga, nazalaki mpe na bato na nga, nakoka mpo kosala bagabriel love na nga. Na bango apart bamibange na ngai mpe naluka bato na nga badefendre nga, parce que na valeur na icône. Bato lelo, bato ebele bazwi. Ka monene boye. Abi nga naza ligne ya bato ebele. Journaliste atuni siko pendant tout ce temps na omiyebaki yango te po anini? Abi na comprendre yango retard yango. Soki nake poto, nake nakeva na libela, na oya lisusu te, naluka makambo. Atika ni asala bagagi na Ya Gabi, oza na mibange. Oh, ya Ya Gabi, soki mopepe. asali live, mibange bazokɔta. Azalaki na bato yaya yoka nti kosala mokili na yo, ozwi mpe mwa 40 personnes na yo kaka wana, to tata 10 personnes kaka oyo balandaka yo, CPI eya facile te. Osali mokili no mibange, osalaka mpe bafilm na yo mpona otourne mpe bafilm, osalisa mpe bagage na yo. Lelo koma semba biloko ta pasila. Ih, mabe. Lelo koma moto eloko te. Mabe makasi. Bafoto mibali no bakonda wana baya na TV. Oh. Mpo ani bandakala batiaka bango te. Mot de la fin na yo. Mpo okotaki na buzoba. Mot de En la tout cas, fin. mot de fin nanga, bocomprendre ke baya Gabi bana na bango valeur te. Ih. Baomona batheresia baza mapamba te, kofele bango. Omoni motu soki alati la gomme, la gomme etoboki, moni ezalaka trou na se wana, eya lokola bango. Donc vie na bango eza zéro. Baza na eloko te. Yango omoni bango bakomi bongo. Ménopause isa mibali, yango ekomisa bango na bamerde wana. En tout cas, boretenir bongo. Merci, bambote eza te. Bambote eza te. Merci beaucoup, j'espère vous avez ebele ya kolanda émission. Vous avez droit de savoir avec votre CPI Darling Love. Lelo vraiment, invité na biso spécial ezalaki toujours Bianca Zanga, oyo tozalaka na ye d'habitude na plateau mpona koanalyse na ye basortie médiatique, koya kosala promotion sur baproduit ya Madame Bellevie. En tout cas, boconsommer film na biso oyo tokomi na 15e épisode. Boconsommer yango bien, bocontinue toujours kosala yango bien, La vie de Tegra, parce que eza histoire moko eza vraiment profond. Botala yango avec bokebi. Merci beaucoup na Exode Mikebi oyo azalaki kokamolela biso baimage. Tosukisi na manager de l'X, Papa Tigre. Tomona ye na biso na émission ekoya. Ba bye, bye.